Oh, amen. Bota, amen. Baponamina Yahweh, amen. Bakristu, toye lisusu. Mais avant de bande émission la biso lelo, toyo kanam loyembo. Pour mingi pe fuko prier, tola nana loyembo. Eza Esaïe 59, toyo kono momukie. So toyo ki Esaïe 59. Après avoir sikoyo tozo bande émission la biso. Naza prêt pour na ba question na bino, ba question eza bino, ba réponse eza ya ngai. Ba te belé pe bo mitumisa ba bo mituna ke akomi mama pasteur o diagonesse. Tozo comprendre été naza mama pasteur te, naza pe diagonesse te, naza ka moko ya bino boyebi Brunette Malula na changer te, naza ka Brunette wana. Nazo ya ka pona opanza sango po toyeba vérité ya solo esika nini eza. Lelo to wa pena na makambo, l'homme de Dieu prophète ko da pesi biso makambo. Ayebi si biso pena ba réalité na ba vérité. Po to zaki na posa oyeba ti ba vérité na ba réalité. Est-ce que église iloba eza peut-être église ya solo? Est-ce que église iloba ba solo ba ka kuna ba melaka ji to moni documentaire ezoleka. Ba lobi kuna kaka ji tout ça. En tout cas lelo peza nde makambo ngo dosu yango. L'homme de Dieu a pesi biso makambo atali si biso. Nous sommes tous au Yasalaka, ils ont la volonté n'a été, ils ont la volonté à monter quelque part, où ils ont commandé pour ça la terre. Mais tout est compris, c'est lui qui croit. Nous sommes tous dans la Bible. Ils ont osé bazo pèse pas naïe, et on peut bazo pèse à monter par la biseau. Ce que tu luttes au yéba monter en haut yazo pèse ça nini. Oh bazo tout na Brunette Malula monter en haut yazo nini tout tout na pour naïe, aïe bisa biso pour la mission. Pour la mission, bande de konanga les deux toyé tozo sur la pour la mission. On a mis sur nos verset biblique où il est ça la guerre bisika bozali bosenge ba verset biblique pour la mission non nazo pesa bino bisika bozali botanga yango so bo monde ke bosi trouver na ba verset biblique wana te ay bo benginga bo Brunette Malula to comprendre te ba verset biblique au pesi biso to monde na biso eloko moko te. Après na oyeba nde nini tozonga lisusu pona osala banquête na bino nazaka après pona banquête na bino na ba demande bozo senga. La biloko ni surtout bozo commander pas na ngana zaka après pour la banquette na bino nde to ozonga pour la banquette na bino to yeba elo ni to ko sala lisusu yango wana. En tout cas boza bien bozo continuer na makambo na biso bozo sa makambo na biso toza penza to banda poto yeba ke to banda wapi to banda na moni de kwa komenga lobi il faut répondre nga ona Misuna tunaki yo en direct olobaki lelo. Ah ok tunaki en direct na yese ke lelo naza prêt. Bon simba Bible kasi tozali kokota pona misuni. Pona misuni toza na Genèse 1 29 30. Genèse 1 chapitre 1, verset nango, eza 29-30. Toza wana na Genèse wana pona misuni. Comme ngana l'église la biso eza permité femme le kwanga ateya. Ngana opie mnoka ba verset biblique. Bino botanga so bomo bo se retrouver te bozongeli ngai. Wana ele boso ya mibale lisusu tozu ka Genèse, toza ka na même Genèse wana. Genèse 8 22. Tozu ka Genèse 8 22. Ya mibale toza ka wana pona ba verset na bino pona péché originel. Toza ka wana. Tozongi susu ya misato. Ya misato toza ka na Genèse wana. Genèse 9 4. Toza ka wana na Genèse. Genèse 9 4. Naza ka wana pona bino bo koma. Ok, autangi yango bien. Problème ezate tanga kango toza kaka na Genèse wana to changer te ka Genèse. Toza kaka na kati ya Genèse wana. Tozui Genèse. Tozui Lévitique. To koti na Lévitique. Tozui Lévitique 7 22 tina 27. Lévitique 7 22 tina 27. Yango wana toza kaka wana. To koti lisusu na Lévitique lisusu 17 10 14. Toza kawana pour na péché originel. Toza kawana. Tokoti na Corinthiens 8 verset 8 chapitre 8 à 13.
tozaka wana na correcteur tozwi sous correcteur 15:39 tozaka wana pour la péché originel soki ozomona yango bien te koto ozwami benga ngai komela ngai kombo misala kokomela ngai komela ngai en tout cas nozala disponible pour nous répondre yo mais na otanga te na répondre de la question na yo po biso eza permettez-moi ça tanga eza permettez-moi ça simba bible na otanga te o même na bible komama te na otanga te ezaka ba verset biblique na opesa bino oyo azwi yango kote ezwami na ndako nde bozokomela nga afongoli bible na ye atangi azwi verset biblique wana po ya kokokisa kaka mission ya prophète Konde ya kokokisa kaka mission ya prophète Konde po ayeli biso mpona misuni tozongi lisusu na mituna na bino kaka na mituna na bino kaka oyo botunaki nga lobi tozongi kala mituna botuna ye nga olobi mpo na ngai Jésus aza nzambe te oui mpona yo ndenge oyokaki ndenge bateya oke Jésus aza nzambe te me ngai na opesa verset biblique oyo ezolakisa biso ke Jésus aza nzambe eza nango prophète Konde te prophète Konde ayeni kaka kocomplir mission oyo Jésus asalaki yango ye aye asukisa oyo etikalaki ndambo wana yango wana yeli biso Jésus aza nzambe mpona nga Benete Malula Jésus aza nzambe mais mpona yo Jésus aza nzambe te tozwa verset biblique oyo yango nde ezotalisa biso ke Jésus aza nzambe tozwi Esaïe verset nango 9 chapitre 6 mpona Jésus aza nzambe tozwi Esaïe verset nango 9 chapitre 6 Jésus aza nzambe wana 1 ya liboso tokoti deuxième mpona kose trouver kaka ke Jésus aza nzambe bi aza nzambe te tokoti lisusu Genèse tozwi Genèse lisusu 1:26 tozwi Genèse 1:26 mpona kocompris kaka ke Jésus aza nzambe mpona yo ke Jésus aza nzambe te mais mpona nga Jésus aza nzambe yango baverset biblique yango wana kote ezwami yo ndeko nazomona ndenge ozokoma tangaka yango soki otangi yango okozwa conclusion ya baquestion oyo otunaki ngai yango nauti koluka na kotikoti kaka epa l'homme de Dieu mpo toyeba mpo ye nde momeme makambo oyo ayebisa biso vérité ke Jésus aza nzambe boye aza nzambe te apesi biso baverset biblique alobi baverset biblique yango wana botanga yango ekelakisa bino ke Jésus aza nzambe boye aza nzambe te ok tozwi Jean 1:14 on a 1 Jean te tozwi nanu Jean 1:14 yango wana ezolakisa biso ke Jésus aza nzambe wana tokoti 3 quatrième na biso mpona kocompris ke bisika Jésus aza nzambe tozwi 1 Jean 5:20-21 tozwi 1 Jean 5:20-21 wana mpona kolakisa biso ke Jésus aza nzambe wana ezolakisa biso ke Jésus aza nzambe ok toye tozongi lisusu mpona bamutuna ka ya bandeko tozongi ka mpona mutuna bandeko nayesa bino ke dimanche naza disponible mpona bino na baquestion eza ya bino baréponse eza ya nga na oyela bino ka baverset biblique mpo biso na liloba en tout cas si vous plaît toteya te basi bateya te naza mpe mama diagonese te mosakoli te mais naza kaka moko tozocomplir ka maloba ya l'homme de Dieu epai na bino bato bolingaka église liloba na nzambe epai na bino bato bozolanda église liloba na nzambe bozolanda nzela nzambe solo epai na bino bato bose retrouver ke bocomprendre ke l'église liloba na nzambe ye na vérité po tomona yango nayebisaki bino dimanche passé ke bayebisa biso ke tosalaka yango te na jeudi saint vendredi saint samedi saint dimanche saint mpo ani tosala jeudi saint vendredi saint samedi saint dimanche saint toliaka misuni te mais lelo oyo biso toye nango eza vérité jamais bazwa lumière batia na molili edomina te lumière edominaka kaka eza vérité yango toye nango vérité oyo biso toye nango bandeko ekamwisa bino te mpe epesa bino mpasi te mais ecomprir mitema na bino bocomprendre ke Jésus ayebisa biso alobi nakiei na ozonga na kotindela bino saint esprit lelo toza na yango molimo mosantu tolukaki saint esprit lelo toza na saint esprit yango bandeko tozoluka lisusu nini bamindele basaleli biso badocumentaire ya lokuta mpo base trompe biso mpo bamoni ke tocomprendre nzela nzambe solo baloba ke J eza permis te J eza kati ya bible J eza na bible totanga yango mpo tocomprendre ke J l'homme prophète Konde a fabriqué yango te
prophète qu'on a fabriqué JT et ça et loko o nzambe appelle ça qui lokola Moïse tango ayaki l'homme de Dieu appelle ça qui est ezala to mona qui appelle ça qui ezaki nzete. En plus c'est ça, à la tête que Moïse a tourné qu'elle lui que n'engeni ba konzima ke nzambe yo to tinzinga. A lui po banzima ke ngam na tindio po ta loboko no to mona loboko Moïse ko maki lève. To mona qui appelle ça qui nzete to mona e mela ba e koma nyoka mela ba nyoka pharaon. Po elingo la sabiso ke o nzamba sa les âmes tout souté a koko ngula. En plus c'est ça to ko mona prophète Élie. Prophète Élie nzamba appelle ça qui manteau. Manteau o nzamba appelle ça qui ezani. Manteau et salami na plastique, disons encore la caoutchouc. Manteau salami na caoutchouc. Caoutchouc est nzete. Nzete ngoza neza fofu, ngoza neza ji. Po ji pe salami na nzete. Et outi na nzete boti citron. Tout ce monde que ba prophète on nzamba otinda, a opesa bango avec des preuves. Et ça c'est que nzamba otinda bango pour kende kaka apesi épreuve tété. Mais l'homme des prophètes qu'on nzamba apesi épreuve au tout ce monde lelo, ji ezo bika malade belé, ezo longola mi pepe belé, bato sida basala kisa sida et monana te ba pesa bato repos. Kisi ya repos ya sida mais là pour etika otungisa yo. Mais n'est pas l'homme des prophètes qu'on ezo ko meli ji à pétrole, ozo se sentir que on nous surtout zaki on a nzoto otiki yango. Toko nzima lelo batika bande konanga vérité émission na samakolo. Vérité ça la mission na samakolo. To regretter tende to regretter que l'homme de Dieu Simon Kimbamu. Au message na élimino pour la journée na lelo. Yango wana ba dimanche malam caméraman na ngai na remercier caméraman na ngai au na journal de la dimanche a filmer ngai na remercier caméraman na ngai Rodrigue na remercier Makasi Rodrigue Malula na remercier caméraman na ngai Merveille Vungu, na remercier Makas. En plus c'est ça, na remercier Batunya Sobolina l'église de Balanzambi. Na sa permanent pour la bino. Na remercier que l'homme de Dieu prophète qu'on est pour le Dominique. Après na remercier sur la salle où bazana simanaye bazo landaye, ba ola d'appel au polo bazo tal section nzila zamba solo. Na remercier bangonya surtout, la pesi ba merci na monde entier na Batunya surtout aux 8 ans pour voir na ba kits, banda kuna mio pour la Brunette Malula. Na remercier bino ba gros bisous na bino nzamba liloba bate la bino se protéger bino tous ensemble ba question na bino ba critique na bino de bofi nga et ça la nga bien pe ba question na bino ça la nga bien pona kota na luka eloko dina ko memi na bino ya kapo bo comprendre. OK na suki wana ninga bizate